Nakoti na pont ophiolâtrie. Nini nazali kosala na ophiolâtrie? Nazali kobaluka cobra. So nabaluki cobra, nakotelema na coin ya wenze, et surtout à partir ya ba 23 heures. Alors ntango naobwaka venin, bato nyonso bazokufa, bazokende kokota na koteka balisiki na nga, et puis nazolobela yango mpa ya Abraham tetragrammaton Satan. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpe ndimamaka nte lobi. Kolapie mapapu masopi mafuta, tokokisi ena elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Lisolo ya malonga mpe ya kitoko eye mama e haha. Agence Casa Penuel Fret eye mpo na bino bato nyonso bozali na mboka ya France, bato nyonso bozali na mboka ya Allemagne, bolingi bobeta masolo na bato ya Angola, bolingi botinda biloko ekoma na Angola na ntango elongobani mpe na mobimba na yango, ezali kaka agence Casa Penuel Fret. Tinda mbongo na yo to mpe tindela bandeko mbongo na biloko na Angola na agence Penuel Fret. Eza kaka mpo na bato bazwami na France to mpe na Allemagne nde bakoki kotinda na Casa Penuel Fret mpo biloko na bango ekoma mobimba na Angola. Yoka lisolo. Pour tout contact, appelez. Bienvenue à tous na Casa Penuel Fret. No comment. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, nous sommes dans la joie parce que Christ est ressuscité, il est assis à la droite du Père, intercédant pour nous, ses enfants. Et je sais que vous êtes tellement nombreux dans cette émission témoignage, une émission dont nous recevons les gens qui ont vécu, qui ont expérimenté les choses avec l'ennemi, aussi avec le Seigneur, nulle part ailleurs. Bazongela, la princesse de l'Éternel, la servante de Dieu, autour de cette émission témoignage pour vous édifier. Encore et toujours, j'aimerais vous informer que je suis bel et bien à la continuité de ce témoignage que nous avions commencé la semaine, donc, il y a déjà des semaines passées, avec le pasteur Claude Mwamba. Je suis avec lui, c'est lui aussi mon invité du jour, hein, à qui j'ai dit bonjour pasteur. Bonjour maman, ça va? Ça va très bien, merci. Oui, c'est le pasteur Claude Mwamba qui est en train de nous édifier de la part du Seigneur, aussi de la part de son témoignage qu'il a vécu avec l'ennemi. Aujourd'hui, il est pasteur, hein, Katina Kolo, dans ma colonie Bali. Il y a Dam Dam. C'est juste l'ambiance de l'émission. Retournez un peu à la régie, hein, si possible, prendre un élément. On se retrouve tout juste après. Merci. Motema ezalaka se moko, bapesaka na moto yo olingi. Nga na ndima napesa na masiya, po ezali kita moko kati ya motema, ezali ya moto ya oyo moto ekoki kopesa na bonzambe na yo. Nalangwe bolingo na yo, elobisi ngai oyo ozali mpo na ngai. Natali solo ya bato te, kasi monene na yo Masiya. Nachangea mpona zuwa ya motuya, ya motuya oyo abengaka ngai. Soki atumbami, atomboli mpe ngai. Atomboli mpe ngai. Atomboli mpe ngai. Alangwisa ngai. Yesu alangwisa ngai. Yesu na ngai, yo olangwisa ngai. Olangwisa ngai na bolingo Yawe. Nalangwe o. Nalangwe bolingo na yo, ya ye. Nalangwe o. Atako na bapasi, ngai nakotika masiya te. Nayebi bango ya ngana o bapekisa ngai masiya ye, nakolinga te. Yesu e, nkolo na nga, akufelaki ngai ekulusu, nyongo ya mabe na ngai afutaki. Nzambe na ngai, yo nde protecteur, consolateur ya motema. Ofandaka na motema na nga. Nameli masanga te, kasi nalangwe bolingo na yo. Kitalatala ya motema ya nga. Alangwisanga. Ok, nous sommes bel et bien de retour sur ce plateau de nazareentv.com. Nulle part ailleurs, bisika ngolu ezali, mafuta ezotanga, ezosopana. Nzambe nde mokonzi, Yesu kaka nde Nzambe. Donc, nous commente. Je disais tantôt que c'est l'émission témoignage, je suis avec le pasteur Claude Mamba, à qui je regarde encore pour dire: est-ce que l'homme de Dieu, ça va? Oui, ça va pas. Est-ce que déjà un mot pour ces enfants de Dieu qui nous suivent? Le mot est que Dieu bénisse tout un chacun de vous, que Dieu se manifeste dans vos âmes, vos esprits ainsi que vos corps, que la marque de Jésus soit permanente. Galates 6, 17. Pas Coca-Cola, la marque, mais la marque de Jésus soit permanente dans vos âmes. Merci beaucoup. Papa Mamba, totikeli yo nano esika oyebisa biso continuité ya mabe osalaka. Lelo nalingaki naloba concernant ophiolâtrie, eza na dictionnaire. Mais comment ozoyoka na baterme ya makasi, papa Mbango? Eza mpona kobangisa nani? Te, eza Ophiolâtrie. Ophiolâtrie te, eza Ophiola. Oui, ophiolâtrie. Bon, na mesala mingi koutiliser tableau. Wana soki aolakisa ke tu es le professeur. Non, non, moi j'ai pas dit que je suis le professeur. Nayebi ke bato baleki nga baza ebele. Ophiolatrie. Ophiolatrie. Nakosenga bandeko balandaka nga, soki opoza na Android na yo, ozwa mpe dictionnaire eza na Android na yo, ofongoli mpe otali mo ophiolatrie eza na dictionnaire, ekomamaka O P H I O L A T R I E. Ophiolatrie yango bakomi culte de serpent. Ophiolatrie, culte de serpent. Évidemment, bato oyo baka nyoka abimaka boye, mais il y a tout un cours, hein, tout un cours babengaka ophiolatrie. Nakoti na point ophiolatrie. Nini nazali kosala na ophiolatrie? Nazali kobaluka cobra. So nabaluki cobra, nakotelema na coin ya wenze, et surtout à partir ya ba 23 heures. Alors ntango naobwaka venin, bato nyonso bazokufa, bazokende kokota na koteka balisiki na nga, et puis nazomemela yango mpa ya Abraham atetragamato Satan. Donc nazali kobaluka cobra. Et il y a ce qu'on appelle dans la magie tenue de ville. Na bamikonzi so balobi ke oza ministre, faut être tenue de ville, c'est-à-dire veste. Mais na kindoso babi tenue de ville, faut boya na tenue nini, bozala na forme ya banyama nini, lion, léopard to mboloko. Donc tenue de ville, et tenue de ville mosusu ezalaki ophiolati nyoka. Toyebi biso nyonso forme ya nyoka, mais ye faut azwa forme ya anaconda, aleka bino nyonso tu olakisa telele président. Anaconda azalaka koleka bato nyonso. Aleki banyoka nyonso. Donc anaconda. Sikoyo olobi banda kotema. Nazalaki na ophiolatrie. Un jour, ba j'étais convoqué na réunion na terminus na wenza moka Lemba. Ntango naye na réunion na, tout en étant cobra, nabimi na lopango na mur, nakomi na coin, namonaki garçon mona fille bazosakana. C'est aux environs de minuit. Nabwaki venin, et so nabwaki, ntango nabwaki venin, c'est sûr que batikali kokufa. Naleki na nga. Ntango nakomi na wenze ya terminus Alemba, nakuti banyoka mike, parce que nga nazali quand même ambassadeur. Babi na nga no, toye koyamba yo, parce que bainvite nga na wenze wana. Ntango na ye, tozala sala réunion wapi? Réunion ezala salama na mesa ya bachrétien. Alors ntango soki tosali réunion na mesa ya bachrétien, ntango tokobima, mesa na moye ntango eza te. Yango nasengaka bachrétien chaque matin, naboyi te namona babwakaka mai, mais bondela mpona mesa no, parce que ntango bandoki basubi na mesa na, odeur wana ezo empêche ke baclient baya. Donc baréunion ya bandoki bana wezi basaka na mesa ya bachrétien mpona envoûtement, po biloko ya bachrétien etambola te. Tokoti wana na ye, baye koyambanga, tobandi réunion ebandi na wenze. Batuni nga: ambassadeur, toremarquer ke na wenze ezopesa bien te. Nga: mais vous, vous êtes là, yo oza na grade ya major, quel est ton travail? Il faut envoûter. Alors nde naye kopesa bango proposa bino, faut bokosala na kopesa bino, nakorecommander bino na morgue, nakorecommander bino na morgue mama Yebo, e kuna bapesa bino mai ya bibembe, parce que souvent mai ya bibembe batekama, bamorgue nyonso batekama mai ya bibembe, puis ça coûte cher. Yango mona bato ya morgue wana, soki bolongola ye, mama akoki kosengo pardon ata 2000 fois. Non, bana mbongo, bato na bana mbongo, ne trompe pas. Et puis sont tous les, je dis bien, sont tous les sorciers. Yo kozala place wana pamba te, parce que eza na moto mosusu akufi na babague ya kabbalistique ya banini, mais faut quand même oyeba ndeni ya kodopte ye, koyebisa ke no, nga na mosala na nga na awa nabatelaka. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Tobandi réunion. Ntango réunion ebandi na wenze, nayesi bango no, nakoyede bino. Balobi na nga: chef, téléphone neti oza ambassadeur tf. Na téléphone chef ya hôpital na ndenge ya mystique, ayebisi nga sava baleka lobi, baya kozwa mai ya bibembe, parce que mai ya bibembe epermetaka batia na biloko ya kolia, mai ya bibembe epermetaka bamikate, mai ya bibembe ebendaka mpe baclient, mai ya bibembe. Et puis bana Matiombe nde basala neti bangombe, omona biloko mosusu, olie ngombe mosusu eza bicafucafu, eza mana butu wana bana Matiombe. Mais gloire à Dieu, namoni bato bachange mikolo, ekomi même mwana akufi, aza mort ne, il faut emoyo mokunda nde liboso aza alinga te bango banayebi te. Sikoyo so ekomi nde nasilaki. Alors en plein réunion nde napesi bango baidée, babwaka mai ya bibembe na baentrée nyonso tu ya wenze. Wenze eza centre moko kabbalistique monene. Alors ntango moto aza na kisi, abomi moto na wenze, azoteka, moto wana abomi aya kosimona biloko, aya kosomba biloko. Soki yo ozomona mai e biloko nani ezotyango, ezotambola, ozoyeba te. Yango nazoyebisa bamama batekaka, koenvier motu te. Même omoni biloko nde esilaka dans 10 minutes, yo même tikaka Nzambe amema yo. Boyaki kosala course na wenze te, boyaki kosala mpe course ya moto te, yo tikala na réunion wana. Ntango réunion esili, balakisi nga na basensible, bapesa nga nombre exact ya bamesa nyonso ya bachrétien. Bapesi nga yango, na autorise bango, motu ndoki moko moko abanda kosuba na mesa. Odeur wana ebanda kosalaka moye biloko emarché te. Donc na wenze il y a plus de 2000 démons oyo bango mosala bango ya koenvoûter bato. 2000 démons wana oyo omonaki na wenze, okendaki to na bawenze nyonso? Te, bawenze nyonso to bademo baza baza wana mpona kobenda bato, kolesa bango biloko eza envoûté. Donc memi omati na mesa, biloko eza envoûté. Et même un chrétien olie eloko eza envoûté, faut, parce que Bible elobi tout est sanctifié par la prière. Soki oprier, mais soki tu pas prié, okolia eloko mosusu mpe edétruire yo. Sikoyo na retour nanga, tout en étant cobra, naye sikoyo nakota na lopango, komata na amata mpona kota na lopango, omoni bandako alemba tenisi annexe, komata nazomata mpona kota na lopango, petit frère azali na wese azobima, parce que so na baluki cobra atuki ozala nani so tokotani forêt. Ntango nakota elongo boye, namoni petit frère na wese, mais eloko mo etindaki mambango akoti, akangi porte. Nga sikoyo nazokita na kati ya lopango tout en étant cobra. Donc cobra, c'est-à-dire ofiolati. Ntango nakita, marâtre, mpo mama nanga babenganaki, ebandaka na papa marâtre. Sikoyo amoni, ayebisi papa e nazomona nyoka azokota na ndako ya Claude. Or nde eza nde Claude nde ya personne. Alors papa afungoli porte ya liboso, abengi bato baya: "Mon fils, tuer mon fils, c'est un serpent." Ayebaki te que serpent, c'était bien son fils aîné. Bato baye, bafungoli porte. Sikoyo natali bolamoni bato bazoya. Or ndenge bato bazoya, so babeti nga libanga, place okozoka, okozoka mpe physiquement. Soki mpe bakati nga boye na ntongo mpe omona ma bakota mwasala te, akufi brusquement. Mbala moko nabeti coup de tête na porte ya chambre ya, pardon, ya salon. Ntango nabeti coup de tête, porte efungwa, mpo namonaki ere ofunga boye eza retard, nde bato bazoya na mabanga. Nabeti coup de tête, porte efungwami, na mikangi na nsima porte. Bato bazotindika avec force physique, plus de 30 personnes. Ntango bazotindika, so porte efungwami, nasali puissance ya magie pa, porte ekangami. Na telefone na deuxième mois, nayebisi bango naye nazonga motu. Bayebisi nake mpo na ozonga motu, ifo ozwa 45 minutes. Est ce que bato wana bakotikela na 45 minutes yango? Biloko yango mpe ezaka na buzoba, mama, biloko yango ezaka na buzoba, eza na buzoba nini. Natuni so, nasengi mpe ya mwasi ya Satan mai ya bino nga na problème te, yo yebi principe ndenge ezala. Bakanga na porte, batindiki porte, bafungoli ba, natindiki mpe ekangami. Alors siko nazwi venin, nabwaki na porte, mais ebimi libanda te, balali. Siko naketi, nakoti na chambre. Ntango nakoti na chambre, namikangi na nsima porte ya chambre na biso. Baye, nabeti su venin, nabwaki venin na porte ya chambre, mais ebimi libanda te, kangi solo nango kaka. Nalali na mbeti. Sikoyo na mozonga motu, or kozonga motu 45 minutes, soki moto akoti, akoti na ndenge wana, ata eza lokola nguma amela moto, ameli moto, ata mwana moke akobambelo. Alors namoni emake na na swati, nabandi koévoquer kokóma, nakomi awa, ekali 20 minutes. Na telefone wana babino, il faut wana komi 25 minutes, ça va, pas de problème. Na évoquer ti naye kobima, naye kozonga motu 45 minutes. Nde ntango bakoti na ndako, moluka bakota ti na chambre, bamoni nga nalala na pola, na pola vraiment. Petit frère abi te ye bandola asu na nga te, parce que se sont posé les questions: nyoka, nyoka bazomona te ala mpe ndenge nazala ntango na po ya kofiola te, nazali kobaluka nyoka, ou bien yo ndoki, oza na dette, oza na dette ya deuxième monde, osali 6 mois ozofuta te. C'est-à-dire dette, c'est-à-dire basengaki yo moto opesaka na 6 mois, osali biloko, ozofuta. Kolandela yango mpe. Oui, kuna aza strict na dette, kuna badette basala na moto, procureur ya dette. Niongo ya bato ka mpo olia motu, donc olandeli motu vraiment. C'est ça. Alors sikoyo benga procureur ya deuxième mois, babengi Hades, h a d e s, Hades, ye te procureur ya deuxième monde. Alors qu'est-ce qui se passe? Ntango tozoya, ntango tozoya, nazalaki na point ya ophiolatrie, nazalaki koloba ndenge nini ntango abeti. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Nake na nazongi motu. Ntango nazongi motu, mbala moko baleki to babi te, tomona ngo suspect, eye mwa problème na kati ya libota. Etango eke problème ya libota, naboyaki kondima ke je suis magicien e nacamouflaki yango. Alors na point ophiolatrie, nani koloba ke ntango moto aza na niongo, azokoka kofuta niongo te ya deuxième mois, aprometaki Satan neti ke non, nakopesa yo motu na mois ya juin. Sikoyo tokomokende ti décembre, bakoyebisa nano ambassadeur sala ophiolatrie, c'est-à-dire na se transforme na mboka, nakoya kokota ti na ndako na yo, nakoswa mwasi na yo, to naswi bana yo, to naswi yo moko. So naswi mwasi na yo, akokufa na quelque temps. So naswi mwana, akokufa na quelque, bien naswi yo moko, akokufa na quelque temps. Mais papa, nalandi okolobaki la outaki na mambo ophiolâtrie na yo, ozongi, esengaki obenga deuxième monde mpo baintervenir, ozonga moto. Beta biso na banda obimela kokoma phiolâtrie ndenge nini, mpe obandaki soki ozongi, ifai kaka obengaka intervention ezongisaka yo? Non, c'est-à-dire ya na baprière babengaka ya livre oyo babengaka grimoire. Grimoire eza lokola Bible ya bandoki. Livre écrit de formule et formule mystique, kuna baformule nyonso to ya incantation eza. Donc formule telle esengaka 40 minutes, formule telle esengaka, formule ya kolimwa mpe eza, olimwa, babeta masasi, omona te. Tout ça sont des formules, eza baformule. Alors sikoyo ntango nalali wana, bandi koévoke tout en étant cobra, nazozonga sikoyo motu, mais faut ezwa 45 minutes, pas moins, pas plus. Alors après 45 minutes ekoki, nazongi motu. Mais avant 45 minutes wana nde nazonga motu, soki okoti obandi na libanga, otienga ndenge nakufi. C'est ça un peu. Obanda sikoyo kobimela ndenge yo moko kaka na Non, nakoévoke, navandi neti moto nde naza na évoke, na évoke, mais faut ezala mingi baheure moko bato baza matin. Na évoke même ba, surtout ba minute, 2 heures du matin, na évoke ntina komi cobra. Sikoyo na bimi e moto nyonso nakokutani na nzela, so na nabwaki lovo nyonso, kufa wana. Nake na réunion, na réunion, na réunion nakokota partir ya terrasse, na se trouve na mai ya Kalamu, nazokende fleuve ndenge nazokende. Mais parfois mpe nakobima boye, bato omoni moka mpe na Na kote moko olobi mwana mwasi wana banda kosala bolingo na mobali na ye, obwakila bango fene, oyebi te so bakufaki. Yo moko olobi ke bato wana surtout banda kozwa baame na bango, noti na bango na molangi na yo ya kabali. Oui, bouteille kabalistique eza, omonaka. Bon, ça pas fait la magie. Eza na bouteille ya whisky, na kati ya bouteille ya whisky wana omona batya croix na kati. Croix wana ekotaka d'une façon exotérique, mystique. Donc à partir wana siko na bouteille wana siko, soki ozomona quantité ya vitalo ezomata, c'est-à-dire makila, cela veut dire naasala basacrifice, mosala ezotambola. Mais soki okomi vide, c'est que tu ne fais rien. Donc moto to atalaka bouteille na makila. Donc c'est-à-dire soki obomi, olongoli bato bane, makila ezomata, ekokoma ntina kati ofutalaka. Soki oseli ote ekiti, donc tu as des problèmes, tu dois rendre compte pourquoi ozolekisa bato te, pourquoi ozolongola bato ba 50 te, parce que na monde wana devise eza ei pour ei, temps pour. Merci beaucoup, papa. Papa Claude, tokoki kocontinue toujours na témoignage na ya philatrie. Ndenge ozoloba, eloko nini emotivaki yo? Parce que bandeko koutilize lega mbwa, niaw, parce que kuna ezalaka nyama nyonso to utilize. Te, nyama bakoutilize, tozali koutilize banyama. Eza na banyama oyo babengaka animal phare. Et quand on dit na magie animal phare, tozwa neti na la police, na armée, motuka oyo na armée bautilize mingi eza ba Land Cruiser, hein? Parce que Land Cruiser, on suppose ekokotaka partout. Alors Land Cruiser ya bandoki eza mbwa, niau, mpuku na ibu. Et puis keba, même oza na poto, meme oyoki ibu aye na ndako azolela, même nde naza passé boso, ibu ayolela. Ibu nyama mabe. C'est-à-dire soki azolela na ndako, il faut nakota la tête, parce que aye déjà koannonce que ya puissance mo ezoya, dégât ezoya. Mbala mo il faut nakota la tête, banda kobondela. Donc ibu, niau, niau aza na facilité, akoyoka masolo, bobeta, avandi. Bokobra azalaka ndako, asignifiaka nini? Ando signifie nini mpo ndima kozwa ye? Nani? Cobra. Cobra, ah te, cobra azosignifie vitesse et cobra aza na facilité ya kobwaka venin dans Kozwa bato ebele. Bato dans peu de temps par rapport à niau, par rapport à niau. Alors nakoti na point ya neuf région. Na puissance ya magie nazalaki nango, nazalaki na grade ya ambassadeur 006 na niveau ya Afrique. Et nalobaki bandoki bakutanaka lundi, mercredi, vendredi, mais ngai naza kota mingi messe noire. Quand on parle de messe noire, messe noire elekaka mingi samedi de 0 heure à 3 heures du matin. Alors nini esalamaki? Nazali na kambo nasala, naza ancien sportif, nazali na ami na nga mpe asalaki sport. Tozoya, ye azalaki maître na sport e ngai nazalaki na catch. Tozoya na ye na neuf région. Neuf région à l'époque eya kokoma église ya résurrection, mais à l'époque ezalaki neuf région. Eza parmi babar oyo esalaki succès makasi na Lemba. Nde lelo toza na Lemba na Tchétché. Alors qu'est-ce qui se passe? Na ye na porte ya neuf région, kokóma na komi na neuf région, namoni voiture ya Satan, Mercedes ya kitoko. Na miso mibale ozomona voiture Mercedes, mais na ndenge ya kindoki, cercueil. Eza na mituka ebele ntango wana na nzela, mama, eza bajeep te, eza bacercueil. Ntango eza banda mboka. Hein? Oui, bacercueil eza partout. Nabomi bato na famille na so, motuka, motuka na eza cercueil. Moto ya mystique akomona ngo: "Ah, ata ya cercueil ya Claude." Alors qu'est-ce qui se passe? Ntango tokomi na camarade nanga na porte ya neuf région, totala bola, namoni motuka ya Satan, batya na lettre mpe na ye. Namoni garde corps ya Satan komine na ban, ayebisi nga: "No, président azomela masanga na neuf." Nabi: "Président ye moko aza wa ye moko aza bato." Ah, alors c'est sérieux. Tokoti kaka, kokota na neuf région, tokota boye, tomoni mesa moko, mondele moko ya 20 ans avandi na trois filles na trois garçons. Miso nanga ekutani, donc président deuxième mot, donc Brahma, tétragrammaton, Lucifer. Mais naomona osepela kotangatanga komba mingi ya pasteur. Nazosepela te. Te mpo ezotangama mpe trop trop. Te, kasi eza témoin. Bana Nzambe baya kokanga yango pamba. Te, mais yango wana mpe Bon, banda nga mpe nakanga nango. Te, nakenda nango rapide. Gamma. Nakenda nango rapide. Gamma. Te, tetra. Te, nabi nakenda nango rapide. Kasi okenda ngo ndeni? Brahma. Brahma. Tetragamaton, Lucifario, Somode Dekel, PDG Félix Natas. Bon, ndenge olobi osi moto abiatiaka pause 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 akokanga te. Te, c'est-à-dire eza mpo tosala neti répétition te, tokumisakumisa ye te. Ezobima neti omoni eloko oyo elobaka mingi, pasteur Claude, ekoma neti publicité. Tosala kaka neti ke rive gauche. Bon, c'est là pourquoi nazoloba, il y a un frère hier en Europe abenga, abi: "Pasteur, je suis pas sorcier, mais liboso na nga naza na pentacle moko, bakomi tétragrammaton, bakomi Brahma. Mais moi, je suis allé là-bas, vous savez que c'est l'Europe, hein, na ndama mabe te." Ngabi: "Bon, moi nde bakomi tétragrammaton, eza magie, ndenge bakomi Brahma. Bon, donc je suis dans." Ngabi: "Osokoti na kindoki sans le savoir. Comment je peux sortir?" Toza ne prière, faut nasala délivrance. Peut-être à partir ntango ayoki Brahma, mpo bato bayebaka kaka Satan, mais bayebaka te komoni mosusu Brahma, bayebaka mpe natasi te. C'est pourquoi eza mpo aider bato. Même akosola na grand maître moko na poto, grand maître anayebisaki ete eza natas. Abi te, parce que Claude abaki natas eza nani? Satan. Brahma eza Satan. Ke nasokaka na poise. Bon, ça va. Alors tokomi wana na porte. Okuti jeune homme à 20 ans. Tokoti te, jeune homme à 20 ans na kati ya bar. Donc tokoti na moninga nanga pavimba maître, natala bosata avandi, jeune garçon à 20 ans, trois filles na trois garçons na mesa, masanga etondi na bakabi. E bana basi so avandi na mesa, masanga etondi, bakabi. Amona make avandi na mopao, donc mokonzi avandi, donc na moto ya mbongo koya na ye. Nazopusana, nafukami siko. Moninga na nga a sportif abisinga: "Ah, na kati bazala benga transmak, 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 ozofukamela mwa mondelo mpona nini?" Nga na motema na bi: "Est ce que po ye ayebi te ke wana nde Satan, po atambolaka na ye?" Nafukami na bando nguluba, nazoya siko. Bana basi misato wana balo: "Ah, mbinga mobali, bafukamela petit oyo boye." Nga nayebaki naye, nafukameli na ye ti pembeni na bi, bolekisanga na ye place na place ya aza. Moninga na nga akotelema ye ti na nsima. Satan azobisa nga: "Transement, kozofukamela mwa petit ya bulanko oyo, zwa ye ata na mouvement, tokokote na mouvement, tobambi ye." Nga mona vani kani Satan tuninga: "Ambassadeur Savanga?" "Oui, chef." Na lindolo mwa lidatire tona ngabi: "Ah, chef, pardon." Alinga no tosala bablague te. Première fois bipesa, deuxième fois, troisième fois ozopike crise, ozokufa. Nde napesi identité na ye. Abi: "Bon, na abome te." Atieka boye, akuti mokongo, azwi bana nyonso na mokongo. Abi: "Nazwi kaka bana, mais je vais pas le dire." Ti lelo oyebi yango? Oui, na sola na ye. Asili kaka abino: "Omoni biloko mosusu ozoloba parce que bozalaka na mbongwa, bokweya yango wana, biloko mosusu okoma osala." Nabi te, nga nazwi biso. Oui, nayebi, mais eza lokuta. Nasona kotete, eza ndenge na nga, eza te. Babiloko ozokosa mpo boza so na mbongo te, bokweya, sala babiloko no ozoluka lar na yo na mosala ngo. Mais moi, j'ai fait mon travail. Alors Satan alobi na nga, napesi esili. Satan abimisi, atambola na baliasa sika. Satan atambola jamais na mbongo akala ya sika vraiment. Akoti loboko na poche, abimisi lias, api tomela masanga na moninga na nga. Nazwi moninga na nga, toke tovandi mpo nasepelisa moninga na biso na nga. Nabete mabe yuma moko boye mpo nalakisaka moninga moto esali nga mpasi, yo maître mobili. Alors ntango tovandi wana, bazobwake na micro jeune premier, achangeaka bakombo, bazobwake, azoningisa, il aime beaucoup l'orgueil, ye alingi. Mais aza mondele? Achangeaka baforme, akokoma mwindo, akokoma mondele, akokoma mpe mwasi. Mais comment ya ye na Congo azolataka forme ya mondele? Namonaka mingi mondele, mais azwaka mpe forme ya noir, azwaka forme mingi. Nde namonaka mondele, mais azwaka baforme nyonso to. Alors, qu'est-ce se passe? Ntango tozobina, namoni Satan azokwanza, atie boye, azokwanza. Oyo eza signe, je reconnais, je reconnais Satan comme étant le souverain maître absolu 001. Ntango atie boye, na comprendre que chef azobengaka na ye wana. Nafukami liso. Abi: "Cette fois-ci, telema, kofukama te." Abi: "Tokota no na piste, tobina." Abinaka makasi mpo daye ye nde aza auteur compositeur ya banzembo ebele oyo omonaka bamisa. Neti nzembo nini? Auteur compositeur neti ya nzembo nini? Mwa son. Donc son. Ye nde moto apesaka ba fo bokota mwa dieso, fo bokota. Neti nzembo, hormis ba te, okompose no ndenge batala, mais ya koyebi biso tia abracadabra, hein hein, faut tia. Wana tolobelaki. Akoyebi biso tia nécromancie, hein, akoyebi biso tia métaphysique, neti mikolo baatya pandemonium. Donc tia, alors ntango yo ozo biloko wana, bazodétruire. Donc azwa biloko, bazotya biloko. Mansanga kitoko lokola soki nani, soki omoni akokanga lokola Mansanga, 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 Mansanga. Elobami kaka bongo, katani Mansanga. Bato Mansanga, oyo bayebi Mansanga, bayebisa Mansanga, bakangi Mansanga. Merci beaucoup, c'est juste l'ambiance de l'émission. Alors, qu'est-ce qui se passe alors? Tant tobina nde napesa yebisi nga ambassadeur. Mais Mansanga mpe azalaki motakisi. Mansanga te, c'est-à-dire ntango azwi ma Mansanga wana, kitoko lokola mami oyo ata banini nyonso tu. Pasteur, moi morceau Mansanga mpo bato mosusu bayeba te Mansanga nzembo nini etrouve bato. Soki omoni akongenga lokola ye wana, ye wana. Moto ayemba yango. Bon, ça va, on peut passer. C'est ça. Akoleka na nzela, bakingo ezobukana, bato balobi aza leki ya Lucifer. Ok. Mansanga, Mansanga, leki ya Lucifer. Azalaki leki ne mpe po te, c'est-à-dire ntango bazokota na bateleme wana, mbala moko balongola bato ba 53 ans, parce que kuna eza kaka principe, faut kolongola bane. So olongoli bane, tobomi yango. Moto mosusu abomaka nde te, balongolaka kaka bane, eza ndenge na oboma. Alors Satan, ntango tozobi na yebisinga ambassadeur mpona na bana basi misato bavandi, olia nani? Bana basi baada me baalia bakabli mayeba te, biso tie bango mpe na programme na bino. Nazwa mibale wana, mibale ya minene wana. Abi bongo bagarçon, nga bika mibale kote nga nga azalinga mingi bakwisi. Abi olingi bakwisi? Abi chef, yo moto proposenga. Ezali mpe samedi, ntango nzembo esili, toke tovandi. Après wana biso na mononi. Alobaka langue nyonso to Satan alobaka langue nyonso na langue oyo maya bandoki babengi yango langue exotérique. Exotérique, c'est-à-dire destiné aux initiés. C'est comme na bajuristes, oyebi bajuristes baa na baterme oyo akoutiliser, même oloba français. Eza mpe na bamédecin. Médecin ko bokosola bwasola, azoyebisa moninga ndeke oyo akokufa ndenge eza bo, mais yo okocomprendre te. Donc Donc chaque domaine, même ata soki mpe na milieu politique, okokuta mpe baterme politique ezali. Donc babenga yango exotérique. Exotérique veut dire destiné aux initiés. Bon, neti biso toparla la langue. Oui. Kuna mpe langue na. Neti na kindoki, so balobi mantra, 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 mantra eza méditation transcendantale supérieure. C'est-à-dire, admettons, tovandi boye, toza trois personnes, toomela. Yo oza mwana mwasi, toomela, nayesi masala nga Jean, Jean mantra, Jean mantra, c'est-à-dire tolia ye. Balongwa kuna, eloko nini na mabe asali? Ah, mantra di mantra, donc tolia ye. Boki baterme yango. Sika yo omomia boloba boye mabe moto nasepelaka ne mangabi te. Mantra, mantra, il faut ka tolia ye. Mais moi, bato baterme bango, bajeune garçon, bajeune fille, bayozango mpe etelemi, okoma oloba he mantrenge, mwa mpe babalusi mpe na ndenge na bango. Alors Satan abi nanga bongo, nabi ça va. Nzembo esili, toke tovandi. Satan atelemi na trois filles, na trois garçons, parce que au plus tard minuit fallait tozala na réunion à 2 heures. Ezali déjà ba 23 heures nde Satan atelemi, azwi trois filles wana, atie bango maboko, azwi mpe trois garçons. Bagarçon na bakufa likolo ya nini te, mokala bango mosala bango kolanda bato alaa azwi opela petit nanga biso kobukana te wana vieux wana apeli biso kaka na nsima na yango ndenge babebisa bino. Alors, qu'est-ce qui se passe? Satan abimi na trois filles na trois garçons, nga mpe nabimi na nsima moninga na nga, moninga na nga na nsima. Satan azobisanga ntango blanco kote na mouvement na niateri moto ozala kimia. Pourquoi yolobaka yoka te? Parce que nyonso azoloba na Satan, azoloba na ye. Mais papa, je vois, c'est un peu compliqué, je ne sais pas. Moninga na oka aboyaki ye, akomona yango louche te que oyaki ofukami mpe bato bazalaki wana. Atunaki nga. Ozofukama, ozosala makambo nyonso, ozwi bokomolanda na nsima, eza lokola théâtre. Oui, atunaki nga. En tout cas, odécevoir nga. Comment kofukamela un petit boye? Nayebi te, aza petit te, aza motu moko ya monene, parce que l'ami en question n'était pas sorcier, mais il avait la force physique. Azali na mpe na kisa bitumba te, azali na force naturelle. Alors biloko ya ndenge nakoyebisaka, so quartier aza initié, initié bien, bazibola ye, parce que na kati so balobi bazibola, c'est-à-dire est ce que basi bapesa okendeki ya kati, babengaka bazibola. Aye azali bazibola ye te. Bon, nayebisa so bazibolaki ye nde nanga nayebisa tala tala tala. Alors bakoti, namoni Satan alongoli mofunuku ya cercueil, mais bango bamona voiture kitoko Mercedes. Bakoti, akangi mofunuku, abisinga kozanga na réunion lelo te, nazwi mpe moninga. Kozanga mpe ya moko. Ah, mais soki na réunion toza, parce que réseau kuna eza te ya transport, oza nango ndoki nyonso azala na avion na ye. Soki oye retard mpona avion, ndoki nyonso aza na avion na ye, oza na avion, oye retard. Omona bala Nzambe, papa aoye église retard. Te, kuna moto ako soki balobi 0 heure, avant 0 bino nyonso boko, moto akota na 0 heure ye moko brama Satan. Et puis oza na raison te, parce que avion eza kombo, et puis carburant eza, carburant eza makila bato. À partir ya 22 h 23 h na baluki ngungi, nasui bato. Nasui bato 30, nabendi 1 litre, 1 litre esali plein na réservoir. Comment tu vas dire que tu manques l'essence? Ok. Ah. Alors, bakoti, Satan a décollé, na, pardon, a démarré bakela motuka. Nga mpe nazwi moninga na nga azosilika, oyokisi nga soni na niveau na yo, moto ya makasi, ofukamela. Bamela masanga na mbongo wana te, bayokisi susu nde. Ah, tomelaki nde masanga, tomelaki. Ye amonaki te na bamisili ya sambongo bapesi. Amonaki, mais alors ntango nakomi mpa na bango, natiki esiko na ndako, natala montre boye, 0 heure moins de quart. Alors soki nalobi nakoma ti na ndako, nabeta porte, nase charge ozwa retard. Nasali cercle na se, étoile à 5 branches, libandaka na tinel, natikali motaka, nakoti na étoile, parce que étoile à 5 branches eza na 5 coins, ezosymbolize 5 continents, ezosymbolize 5 coins. Biso abengango pentacle to omitama. Ntango nakoti na kati, a na voyage, nakosi retrouve bango na na réunion ya deuxième monde. Bayebisi nga kota, bientôt président azokota. Nde nakoti mbala moko na kati na salle. Kokota, nakoti na kati na salle, après une minute, 0 heure, président akoti, kokota. Wana okoki mpe Fodie asami yelaki. Tous toyebanaki. Ye ainitie nga na domaine nani ezala ndeni mama, moto ako initie yo moko, fo ozala mpe makasi na ndenge mpo bako balukela yo, ako apesi mpo babenga ngo numero. Mosusu akozala na 10 numero, mosusu na 15 numero, okonduluka mpe numero mosusu kote mosusu. Alors réunion ebandi. Réunion wana, nini ezala se passe na réunion? Na réunion wana, bayesi biso boye: tosala tout, tosalaka bato batangaka mokanda na Bible, to aveugle bango, bamonake mokonzi na bango azala na nguya te. Donc bazwa Bible lokola histoire, bazwa eza histoire moko vrai te. Et puis totiaka distraction makasi, bazwaka na temps koméditer te. Ntango tosololi, esili, ekomi sikoyo heure ya kolia. Satan atuni soki ambassadeur Claude aza. Nayebisi: "Oui chef, naza wana." Abina avanda pembeni na ye, naye navandi pembeni ye. Moko mosusu tovandaka nga pembeni na ye na ekoti ya léopard na bamosusu. Ekoti ya léopard? Ntango azali. Ah, ok, bovanda na ye. Tovandaki. D'ailleurs, ekoti ya léopard, ntango azala président mpe réunion, azala président réunion, moko mosusu aprésident réunion, alobi: "Nazo travailler parmi bino, ngam na travailler très bien parce que nazo atteindre Jean 10 10, dérober, égorger, détruire." Je t'apprends une chose: omoni nkombo ya Zaïre ezali nkombo ya malédiction, mais nkombo ya Congo eza malédiction te, parce que nkombo ya Zaïre euta epa ya Zeus. Un peu de cours na mythologie grecque. Zeus, mwasi ne Hera. Hera nde oyo atalama bamariage yango, bamariage ya bapasteur ebele kompela problème. Kala bazali oyo ba Zaïre, Z pays, Z monnaie, Z fleuve. Jean 10 10, dérober, égorger et détruire. Alors, qu'est-ce qui se passe en plein réunion, réunion? Satan abengi, abengi nga, nazalaki na ovanda. Babengi bana basi wana misato, baye, bazolela: "Ah yaya, yo oza mwana lemba, yaya, pwani osali biso boye?" Te, nga na problème te. Bino bolukaki certain eloko oboma bino, yango oyo eloko eboma bino, mbongo, la racine de tout le monde. Alors satan alobi: "Bon." Batie bango na mesa na trois garçons na trois filles. Babeti kaka boye par, babaluki bantaba. Ntango babaluki bantaba, babeti boye par, ekomokalinga yango moko. Babeti boye biloko mpo kuna, biloko obele ezwaka nango une minute, kaka une minute kaka boye. So oza na besoin, so bokoti kiti eza te, so babeti boye kiti ebimi. Oza na besoin ni mai ya malili, babeti boye mai ya malili ebimi. Yango bato balingi facilité wana. Ah, kuna ezala yango facile. Un moto apumbweleka ba se retrouve na lembo, ba même une minute. Donc obandi olia. Tobandi olia. Nga apesaki nga kota bakwisi. Ye moto aokabola. Apesa. En tout cas aza asepela nanga makasi. Bachrétien, boyokanga bien. Batie écran. Satan aza omnipotent te, aza mpe omniscient te. Sikoyo bazwi écran, batie écran wana. Sikoyo nde bazolanda, bakomona église na yo, pasteur Jean a église na, bazotala, batuni aza kote nini, oyo na Matete, quartier nini, na azala pembeni na ye. Tocharge surtout batelemaka: "Jésus est grand, Jésus Christ est puissant." Ah, wana nde bolukelanga moto, boluka. Alors baokase o ndeni difficulté makasi kote mbongo, bamaladi na kati ya ndako po. Okota. Alors ntango tolemisi na bato, esili, bakaboli biso. Sikoyo ezali vitalo rouge. Vitalo rouge, c'est-à-dire le sang humain. Ntango bapesi biso le sang humain, tomeli, tovandi, tokomobeta. Sikoyo tokoti na divers, ezali ba 3 heures du matin. Mbala moko, un certain Bakajika, nayebi te so aza kufa, c'est parmi des gens qui témoignent aussi puissamment. Ok. Bakajika atelemi, abi: "Grand maître, nana pose question moko." Abi: "Mon fils, pose ta question." "Nautaki quelque part, naasala bacérémonie, mais quelque part namoni bato babeleli un certain Jésus Christ. Ntango alobi un certain Jésus Christ, ba Biso nyonso tokwei na Satan ye moko kiti na ebende ebukani. Toyolamuka après 45 minutes. Alors ça m'a mpe dépassé. Ntango olamuka après Satan bando pangusa mabele alobi Bakajika ezala mbala liboso mpe ya suka. Alors Bakajika azali moluba, nga mpe moluba. Nde Bakajika tuna mais tu ne comprends tu ne dis tchana. Nga mpe même pas tu ne comprends te. Nga mpe nazo comprendre comment kombo ya papa à partir ya wana nando comprendre ce que eza eloko moko eleki biso comment kombo ya pamba ndoki nde atanga yango et puis tokwea biso toboye tokwei wana babi ezala mbala liboso mpe asuka kotanga suku mwana te et jour wana tobimaki moto ya moto na satan na kanda eboya korecevoir biso lisusu nde tozongaki mpe. Donc le nom de Jésus, c'est un nom qui est puissant. Nayebisaka moto même obeti libaku kotanga nkombo ya pasteur Claude tokokufa, mais tanga nkombo ya Jésus de Nazareth. Obika. Obika. Merci beaucoup. Tozo continue toujours na kati ya témoignage ya pasteur Claude Mwamba. Tozo wana na régie, tozo élément moko na se retrouve tout juste. Lisolo ya malonga mpe ya kitoko eye mama e haha agence Casa Penuel Fret eye mpo na bino bato nyonso bozali na mboka ya France, bato nyonso bozali na mboka ya Allemagne, bolingi bobeta masolo na bato ya Angola, bolingi botinda biloko ekoma na Angola na ntango elongobani mpe na mobimba na yango, ezali kaka agence Casa Penuel Fret. Tinda mbongo na yo to mpe tindela bandeko mbongo na biloko na Angola na agence Penuel Fret. Eza kaka mpo na bato bazwami na France to mpe na Allemagne nde bakoki kotinda na Casa Penuel Fret mpo biloko na bango ekoma mobimba na Angola. Yoka lisolo. Pour tout contact, appelez. Bienvenue à tous na Casa Penuel Fret. No comment. Ok, merci de retour sur ce plateau de Nazareth TV, papa. Toujours qu'on va toujours un témoignage d'ailleurs. Hein? Oui, nalingaki nakota na point ya Carrefour. Moni ba Carrefour nyonso to ezalaka ezalaka babenga yango ba centre kabalistique, ba lieu kabalistique. Tala ba rond point nyonso ezalaka rond, so eza rond eza triangle. Eza significatif na kati ya monde, deuxième monde. Je crois moto asali math physique bazwaki pentagone, hein? Pentagone. Mais le pentagone là, si le point mystique, babenga yango pentacle. Donc étoile à 5 branches, effectivement, étoile à 5 branches eza pentagone. Et soki force ya ba américain, ntango moto oyo oyo baboma oyo Ben Laden alingaki akóma ti na pentagone, place force na bango eza. Et étoile wana eza étoile ya Nzambe te. Oyo bato étoile ya Nzambe eza pentacle supérieur macrocosme. Nazwi Ézéchiel 21 verset 26 na Bible, Ézéchiel 21 verset 26, Bible dit, car le roi de Babylone se tient au carrefour à l'entrée de deux chemins pour tirer les présages. Il secoue les flèches, il interroge les téraphins, il examine les foi. Et foi oyo balobi na Ézéchiel 21 verset 26 ekomami F O I E. Soki foi eza na E na soki eza foi ya moto to ya nyama. Mais Hébreu 11 1 elobi le juste va par la foi, wana foi esukaka na F O I. Wana nde foi ya kondima. Mais foi ya moto ya nyama to ya nga ekosuki na E. Alors naza oyo mingi na Carrefour, naza mwana Lemba, nayaki na terminus ya Lemba. Ntango naye na Carrefour, na terminus ya Lemba, na rond point na katikati wana, lelo ekoma mpe batya babeton banini. Naye na Carrefour wana, naye na foi ya ntaba. Nazwi foi ya ntaba na évoqué, na tumboli bula, nakotisi yango na minuit. Ntango nakotisi yango, foi wana ndenge ekopola. Ntango ekopola, ekobimisa bankusu na se, comme ata bankusu ekoma likolo te. C'est-à-dire, nakangi parti wana nyonso tokobanda terminus ti ti salon, mais baa bato ya famille na nga te. Nakoti mpe na bavei na bango te, tout se passe au niveau de Carrefour. Alors masisi aza na kapesa kotia na Carrefour, kotia foi ya ntaba to foi ya nyama na kati ya avenue na bino na coin, a neutraliser avenue mobile et bato bako avancer te. Voilà un peu lolenge nazali kosala. Alors ntango natie ndenge wana, un okoremarke nini na kati ya avenue, bavoyu kaka moto babeta dame ti 16 moto tune na koti kuna moto nakoluka bade ya mare na dame. Baraisonnement mo ozocomprendre à partir ya oyo ezali carrefour. C'est pourquoi nazosenga mingi na bachrétien, tala na bacarrefour, bato babetaka masolo ti 2 heures, 3 heures, babetaka masolo nini? Place yango mpe bare eza te. Masolo nini babetaka na carrefour? Moto totemaka na kwa ah, moto koni odamu odala te, topema na biso kaka ti ba 3 heures, todeleka, todofase malamu. Donc tout se passe au niveau des carrefours. Alors ntango bacarrefour ezala travailler, bacarrefour nyonso to ezala travailler. Et d'abord mpe moto azwa succès, mais bamusicien mona ya mokili awa baza bwaka mingi na Victoire. Mona Victoire, place batya loboko, toza sala reno, place wana akoyaka na liki, abwaki liki epanzani, c'est-à-dire akangi carte, akangi parti wana. Okoremarke ke bato ebele bakomi envoûté, parce que tala même désordre soki eza na mboka, bato wana bazalaka ebele na carrefour, et tout se passe au carrefour. Moto akóma na ndako naye na carrefour, boni na ko nini yango ezoleka, balobi nini, tout se au niveau des carrefour. Donc baezala bamusicien, babwaka biloko na bacarrefour mpo na succès. C'est-à-dire il y a des démons appropriés qu'on appelle omonkile, démon ya contrôle, poursuite mpe filature. Komona ye mese omonkile, eye nde asala mosala. Alors nazali kobebisa na bacarrefour, omonaki na kati ya avenue mabala eza te, bato babalaka te, banini eza koloba no mpona balemba bakisenso, bato baza pauvre. Bongo na Mbinza, bato bafrançais milaye na lupango, mais avenue babalaka te, kaka basentaki ye, badouble sente ye, batrisente ye. Donc à partir ya carrefour, donc nazali kosalela foi. Ntango nakundi foi place wana, na neutralise avenue mobima. Yango wana ntango okoti na kati ya avenue, masel bondela, bondela, buka nyonso to batie na kati ya carrefour, parce que chaque carrefour eza na inscription nango. Carrefour mosusu eza mpona bato basimbaka milai, carrefour mosusu eza mpo bato bamelaka masanga. Donc omona moto atanga, mais sular akosakana te, en place auti kote mosusu te, maye kofutana na komi na nini wana. Donc à partir ya carrefour, en grosse moto, tala nini azasala kati ya carrefour. Merci beaucoup. Leo tosuki na ba carrefour. Tokoyeba baquestion na yango na émission oyo ezali koya. Pourquoi bacarrefour? Pourquoi bacarrefour? Mpe bacarrefour yango ekoma yango ndenge ndenge mpenza propre te. Bar nyonso esalaka succès so eza pembe na carrefour. Fo batravaille carrefour, parce que kala bazala travaille carrefour na deux choses mosusu. Eza babar mosusu ebetaka sire lokola mami ata bato plein ti libanda. Mais tomona mpe musicien moko boye abeta miziki na ye kati yango. Puissance ya sirene, ntango atie ndenge wana, bato bakomokota to place eza sole to sirene azobenda bato. Mais yo mpe faut récompenser, faut opesa mokongo no to mwana na yo, faut ozala na bamakambo ebele, balongolaka bazemi mpo opesa bafetiche wana. Merci. Numéro ya téléphone et puis mot de la fin. Numéro na biso ya téléphone ezali 0 9994 fois 994 fois 48 298, 994 fois 99994 fois 48 298. Pasteur Claude, Nzambe aleka na kopambola biso. Toza mpe na besoin basoutien na biso na biso. Nga malade nanga eza soki otie église babengani, otie église babengani, otie église babengani. E soki Nzambe atouche mpo soutenir ministère, ozala mpe le bienvenu. Nzambe apambola biso. Bye. Lisolo ya malonga mpe ya kitoko eye mama e haha. Agence Casa Penuel Fret eye mpo na bino bato nyonso bozali na mboka ya France, bato nyonso bozali na mboka ya Allemagne, bolingi bobeta masolo na bato ya Angola, bolingi botinda biloko ekóma na Angola na ntango elongobani mpe na mobimba na yango, ezali kaka agence Casa Penuel Fret. Tinda mbongo na yo to mpe tindela bandeko mbongo na biloko na Angola na agence Penuel Fret. Eza kaka mpo na bato bazwami na France to mpe na Allemagne nde bakoki kotinda na Casa Penuel Fret mpo biloko na bango ekóma mobimba na Angola. Yoka lisolo. Pour tout contact, appelez. Bienvenue à tous na Casa Penuel Fret. No comment. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe.